Papa moi liloba no ya suka pona oclore lelo pona journal lelo liloba na ngai ya suka papa na ngai na koti boso olobi mais liloba na ngai suka eza boye fumu kimbango alobaka likambo oyo alobaka d'ici là mundela kendo fuka mena mutu bwindu lelo tomoni ba mindele nyonso fuka ngela faki tokana bakanisa biso peuple congolais te azali oyo nzambe akitiseli biso na se awa tindeli biso Fati Beton na ba témoignage ya mokonzi mboka na kati ya Kenya na avion ngai na zemi nazobundana pona kokitisa na 2013 nazobundana pona kokitisa bagage amen na ngai na mona mokonzi mboka ye bande ko balandika kande na sebino lelo eza sombele suka bisanga toza vraiment wana ndenge idéologie kande to basomo to kondima te lelo awa aéroport eninga mpe bukani ko ya mamu pantomolo mukisi président ya Posu Sama, président ya Vienanga Zena Zenaba, parisien solo parisien ya qualité. Parce que on est sur le barambanga pas ça soit sur la voie qui coach Mamadou depuis Allemagne. À boss Fati babi, bango ne ba 6000 Fati kuna association Fati, e ba bautia ba 6000 Fati kuna ba one makabu. Vienanga Mamadou coach na Allemagne bote na ngwala, bote na ba imboka no sotola na image tenga arrivé à mokonza mboka e ko ningisa awa na kini Vienanga Zena Zenaba biloko yango Vienanga Roger Luma Fati yo aningisi abuki kini plein d'agir à colo pays idéologie à plaisir à biso tous les Aposem karande bo mimbamba na IDPS bango pe bazo soutenir mokonza mboka na action na ye yango lelo so poto panta tekena bango to solo la kaka ndenge tomoni bango pe ba lelo ko soutenir mokonza mboka mbote na yo mama mbote mingi papa tomoni monsieur Miguel na lobi de Belé Gustave Robert Belé to ko ba siège Aposem eza wapi merci beaucoup siège na biso ezali na niveau ya Bandal ezali pratiquement na face ya Galaxy soki okei okomona arrêt bangu na face ya Galaxy omoni Aposem ezali wana oyo ezali ya autorité na biso moral Abdon Etina awa bokomona biso tozali ba parti oyo esali alliance libala na IDPS nous venons soutenir le président de la République Félix Tshilombo oyo azali mokonzi ya bakongole nyonso azali pe mokonzi na kati ya Aposem oyo ezali na autorité na ye morale Abdon Etina alors Aposem ezali parti oyo esalemi mpona développement eza kotala secteur ya agriculture toza na développement rural toza pe na environnement lokola na cadre ya environnement lelo mokonzi na biso ya mboka président de la République Fati Beton azui makoki oyo esengeli to booster
secteur wana oyo etali makambo ya conservation ya forêt na biso puisque Congo yango nde ezali deuxième na monde oyo etali baforêt e secteur wana lelo ekomema développement na mboka mpo soki environnement ezali ya kobeba bino moko boyebi makambo ya réchauffement climatique tala moi ndenge ezali makasi mais président na biso na mobembo oyo asalaki amemeli biso elonga oyo lelo tozali kofete donc lelo aposeme oyo bino bomoni aza toujours présent tozali na libala na biso na IDPS nde toye kosoutenir kopesa longonya na mokonzi ya mboka na biso. Merci maman. Elonga te. Mama lobi elonga. Libala. Mami biso. Elonga. Apostem toujours. Présent. Apostem toujours. Présent. Apostem toujours. Présent. Agotina. Autorité morale. Ane na lobaki sombele suka bisanga lelo toye aona ndenga idéologique ande tobaka chaleur tomoni plein ya bato na aéroport yango toyambi molobeli ya UDPS tobengaki na président Gustave président Miguel toujours na ndenga idéologique kaka akiti na terrain lelo pona expliquer bino ba imboka chaleur ndenge ni bonjour ndeko oui tomoni lelo bato batondi oyebisa ba imboka bana na biso nini lelo ya pasi ezobe pasi nesta batuke na Congo ezaka na numéro 1 so mo 1 ba koma 1 wana égal à Fatibe tout à 1 parce que na Congo to la mutu musuta ko aider Fatibe Congo to moni ba te belé ta na plein ko sakana te plein ngambu plein ngambu parce que mon position Fatibe ton ndabonga kenaki libanda kozonga na ye awazonga awa plein ngambu ango so mona na baba su nini plein ngambu plein nani ya Fatibe président voyager président a élibisoni président Fatibe ton a élibana mboka bonne nouvelle ya makasi quelle bonne nouvelle pour l'interrogation quelle bonne nouvelle na ngolelo oyo ezali ke na libanda bayambi kwa bébé tana no Joe Biden atale na mutu mabe atale na poitrine mabe atale mabe atale a béton asonga a béton asa béton Joe Biden habité mwana mobali oyo bongi na Congo yeyo yango moni tous les Congolais la minute oyo babi boye tokoyamba Fatibe ton eza ozali debesité mais debesité até tous les partis politiques baseka awa apa bandoki oyo tobenga Madidi Fayulu ndoki munene azala maseke be na moto Madidi Fayulu maseke na moto apa ya yete awa collectivité awa ba parti no soye awa na bibo ya na bandela bien Fatibe ton tous les partis politiques ça awa apa bandoki ya Congo baza maseke na motu na bandeli pour nga bien tous les partis basawa tous les Congolais basawa apa ba étranger na bandoki oyo beza mundele yenda yete mais wa Congolais aye parti de Moïse Katumbi paye awa to yete oh c'est là n'est ça bien parti à Moïse Katumbi te parti ba Congolais parti au Congolais Moïse a soki ba en otage na minute bi tika biso tika biso to kena so ba Fatibe ton na minute bango le suba na ndako na bango bazo na ndako na bango Moïse to za mutu te Moïse to na parti boti te parti boti ba Congolais ba moni ke Fatibe to za mutu tout droit alba masolo malba ya solo ya vérité yango moni tous les batouana Moïse ya za ba kimi Moïse Katumbi tu vas se trouver en aéroport bango so na aéroport c'est que ba munte leader rencontre ya to ba za dongo miso en aéroport bango to na aéroport o ba kimi Moïse Katumbi na Fayulu bakimi Fayulu batika tselika ye mo pesa za étranger nimbo na baza Cameroun awa lukani et mo pesa ko ba Congolais yeso Fayulu lukani awa amoni ki aza étranger yo Fayulu sani Fayulu Moïse za akimi bonne nouvelle ni président Elibiso na kati ya Congo na so bandira Ernest Fatibe ton a une bonne nouvelle au Sarate a une diplomation abeti libanda kitoko yomo Joe Biden sani a pesa bisou a fiba a lembola yango na ye awa na problème forêt yambara ete to moni atuko bayambi pa ba président minene pas taki tembe ba taki makelele wabi akenda ra funa na États-Unis bayambaka ete ka bana bayambelo to moni grâce mokonzi mboka Joe Biden asutukene na ndeka bozolo bawana mais monde entier babi nini
mutu abongi pour la Congo bonga pour l'Afrique bonga et ça n'est moi na mobalo yo Chilombo Fati Beton moi na Mukishi moi na héros national moi na partie immortelle partie historique et voilà oui kani ba peuple congolais au kangala ko kalelo peuple congolais bokanga boyo na beleli ko congolais na milice oyo président zo be moko élection ke président mo parce que n'aéroport sous batoni bikolo bangala basato asate bangala basato asate basali bambuni basato asate basali baluba basato asate bakongo basato asate basa tous les bikolo à part école faulu ba Camerounais basa ah te ba Camerounais basate ba Camerounais basate awa les chute basate biso comment contre ça awa ba Camerounais mucha sasa ba Égypte mucha sasa ba on ça ba congolais yango moni match sili plein ça va trouver marche le 6 apocalypse 6 tout bien apocalypse 6 apocalypse 6 na bon ba bien 6 et comme les 13 hein et comme les encore apocalypse 13 sur les 6 que si bango boye marche wana et ça manango te to ti ça marche to so ba shawama otambo muke vous shawama au lieu pas c'est marche moko ya na impact moko tu alira shawama tela biso to ça marche to ça ba marche mo ba gaz à rouge il y a vert il y a rouge il y a mauve mais quand gaz quand moi peut me faire oh batenga misapie nani atira musapi nani ya yesero mobwe tout le président na Congo a président moko oza mayele a moyibité et c'est beau ça que fallu na liboko na sera mama basaibe na sani beau ça aiba $50 mudali ya président na mboka o liboko na pusa mama basaibe na sani moyibi na bela moyibi botu na maki mkebai abisenge mbongo baile ya konyaki moyibi yoto za président kwa Fati Beton o asema yele oza moyibi te o asa pour la peuple ça nini a bénéficié yo moni tous les Congolais tous les partis politiques basa awa à part politique wana ni étranger basa te ba Cameroun bakini aéroport baba baza Congolais ba aéroport ta bango yo moni ministre oyo toza champion Fati Beton champion Fati Beton champion aina kupa munene kupa tala munene kupa koma na woni tula ngoko bona kupa koma na boye Congolais lo wana na boumbu hey yo mo mundia saini mundia sur le monesu azo sise Fati Beton bi oh no ina saboyo oh na asime libo mabe tala batika pouvoir bomba naloba pouvoir to ti na ministre wolo le note constitution mandat constitution na c'est constitution na constitution bon masala ki yango ba pesi biso na ba intérêt to mbia en désordre ba intérêt c'est pas la biso yo to biboye pouvoir to tika ngote biso comme neuf biso ide pesa comme neuf tu politique to resama neuf babagani bakabela so pouvoir oui bakabela so pouvoir biso to santo kababa pa chama kabuni Jabuna kabela ne okise kabuya kabeli nga akabela tape yo isa problème ote akabela mama sawa problème ote ya pouvoir teza loba tielo ba to kometa pouvoir dada muto longa biso za na ye parce que muto di pouvoir za congolais on va tirer étranger mi ba commencer à tomboki ba commencer plein sur loi na janyana et ça marche lona bakita ba matana sabino de père et de mère wana et les étrangers nyonso aux juifs aux italiens aux Camerounais quoi m'a dit faulu au moins la lokota azo na Cameroun merci beaucoup président merci beaucoup mboka nde bozora na biso ndo baba tula pakaba mona peleve awa chaleur eza ya makasi ya lisekite ba imboka bazo sepela ba ko yamba mokonzi na bango ya pesi bango ner lelo ba ko kukumisa pe ko soutenir na malamu nyonso azo sala mbote na yo mama mbote papa oui esengono ezani na journée ya lelo esengona ngai na journée ya lelo ezaki rêve na ngai s'accomplir à face na monyango na misu Fati Beton mukwantombolo tala ndenge aéroport eza ya koinda mutu azokoka koleka zate kobanda 16e rue jusqu'à l'aéroport de Nchili donc batu ebele plein ya craqué balobaka nini oyo ayaka bayambaka ye te balobi lisusu ke o peuple esila posa na ye tala population mobanke na population ezali na kasi awawa toza sur le terrain personne ne bouge donc badrapeau kilikili tomona badrapeau ya bana mboka tomona oyoyo donc kolakisa bolingo ya mokonzi ya mboka
bandeko na ngai yangi nabetela bino lisolo moko bokonzi ya tata mokonzi ya mboka euta na maboko ya moto te to mpe na makanisi na biso peuple congolais te azali oyo nzambe akitiseli biso na se awa atindeli biso Fati Beton na batémoignage ya mokonzi ya mboka na kati ya Kenya na avion ngai na zemi nazobundana mpona kokitisa na 2013 nazobundana mpona kokitisa bagage amen na ngai namona mokonzi ya mboka ye nayebaka te kozala mokonzi ya mboka akitisa asimbelanga bagage amen nakenda nango atiki ngai akei ayebi ngai te amona ngai te mota motema boye nzambe akoboya kopesa yeki bokonzi mpona nini bandeko na ngai yo lali olamuki oyobi o ngai nde président eli oza président eli te oza président de nuit bokonzi ebongi na Fati Beton Fati akendaki voyage akendaki na kombo ya Fati Beton muku atombolo lera azongi boye nakomi kobenga ye Fati de Nazareth oboya olinga te Fati de Nazareth basi nakomaka mosusu tolobaka matembelika mata bokomesanaka nde mama alobi liloba na suka nini na bayimboka oyo nyonso batia ete babaki aéroport etonda te liloba na ngai ya suka nyonso tu oyo bosenga epai ya Fati de Nazareth Fati de Nazareth akokisa yango ya plein bomoni plein awawa biso nyonso tolobaka ezaka sinoga te tolobai na bino oboyi Fati Beton katisa na Brazzaville shola katisi te shola katisi te akatisi ntango shola katisi akeye pa sasu akei kobeta omoni mutu wana boye sasu alobi keba na yo moni bajeo bino bozosala kuna ngai akutu basalaka yango te toye lisusu totie bango fe mupepe moto tala nde basangani banguna ya Congo baétranger oyo baye na kombo bacongolais na kati ya mboka Congo bakangami totiki bango bosala lisanga ya bajida nayebisa bino Fati moni epa bamari madala histoire oyo toyokaka na kati ya bible akeya koti epa bajida famille ya jida bayebisi eboye mokonzi omoni biso awa tozali famille ya jida famille ya jida oyo oyo atekaka Yesu biso awa ti lelo état de droit ezalaka awa balandelaka biso mpona bamalfe oyo jida asalaki mokonzi azongiseli bango boye alobi mpona jida nakokota makambo wana te mpo ngai mpe na Congo naza na bajida osali boye azongisi boye aloba verité oyo naza na o mokonzi me ntango ye azokota azokende o menace ngai naza kobima. Merci beaucoup ndeko, merci beaucoup nde toyi papa mwa liloba no ya suka mpona oclore lelo mpona journal lelo liloba na ngai ya suka papa na ngai nakoti boso olobi mais liloba na ngai suka eza boye fumu kimbangu alobaka likambo oyo alobaka d'ici là mundela akende kofuka mela mutu bwindu lelo tomoni bamindele nyonso afukimila Fati Beton akomi pasteur ya monde Fayulu akomi minyata zonge pa na bango na Cameroun akende kola pouvoir d'ailleurs nga police belge nazolo Fayulu tukana place na komona ye na chauffeur na ko bete mbata na ko bengana ye Moïse Katumbi akimaki bukola na ko la aéroport abangi na bato bando zele na quartier soka lekaki boy na mutuka bolingo boyo kasango bapaya banyo kola biso yo mbongo oza pasteur il faut donc ça bato na rai yo pasteur okomi contre bana mboka okomi contre rébellion na mboka okomi na tribalisme ya nini ozoluka yango ki pasteur okoteki lokola musengo azwaki mbongo bandu bazwaki mbongo yo pozo momba mosusu kende na Roma kende ofanda tika makambo ki pasteur lata pantalon landa bana no na poto lata pantalon landa bana na poto lolo totika. Merci.
ya mboka atielaka motema ACP Longoya sans oublier ministre d'État qui va nommer le président Mbote